Le roi du rire azana na énergie ya musana biso na et puis kutala biso ba tu sais pembe na ba prince tu allez à l'aise. Asa kutia biso mal à l'aise te. Bon, ninde kutinda ngai na lunga pene na mutu na bongo na kenda usala groupe na yazali leader de leader mais biso tuzali ba leader na kati ya groupe ya leader de leader na tangu ba artiste tozo kufa mingi bozo sala passe cause nango ezali bongo mama mutu akufi koza mutu akufa ezali wana koza pe kindumba pe poza kaliwata soki biso ba comédien ba musicien ba joueur tutiki kukende kinga kati na mabanga pezelu ekumata na mutu kakenda kinga kati. Chaki musomba na opesa bino mbote ebele sika bozali na opesa le big manager do pondu mona Kongo mona fumuki mbango mbote sika bozali lelo tonombeli bino mutu bolukaka l'artiste comédien a évolué ka bongo na groupe ya papa na biso Ladi Esobe papa na kombo ya papa oko na yebi ke ba char internaute na ngabo senga kinga ye mingi yeyo to yebi si bino bo s'abonner sur www.mbotestv.com et puis bo ça te ko s'abonner sur www.elicongo TV na lobi bongo www.mbotestv.com www.elicongo télévision bo ça te soki bolinga biso bo ça te ngana bino to resto se retrouver juste après Beauté TV pour nous cabiso bemiso ya bien kusera ya bien. Ok, à la prochaine. Comme je venais de le dire tout à l'heure sur ces plateaux, je ne suis pas seule. Je me suis fait accompagner d'un artiste et comédien, papa Oyaseki, Sakabiso Bolingara Mingi. Au Bolingara Mingi, Masolo, nulle part ailleurs, vous vous retrouvez en caca sur Eli Congo TV et sur www.mbotestv.com. Et dans mon papa Eli, dans l'autre pesa Mbote papa Oko. Papa Oko na Mbote papa Oko. Dans cette makasi pour la disponibilité na yo, pour la simplicité na yo, pour accepter l'invitation à biso ya mukolo yo ceux qui te koke ofanda. Je vous remercie beaucoup et puis l'équipe technique de Télé Congo et l'équipe technique de Beauté TV vous remercie. Ouais, merci. Ngape na remercier bangona. Na www.beautétv.com. OK. Ben émission boye boko retrouver en cas sur www.beautétv.com. Papa Eli Mbote lisusu. Papa oko na Papa oko Mbote lisusu. Mbote na yona. Na yambi Mbote na ngai na yebi pe ke papa do pont de Sikaza yambi pe Mbote Miss Florence pont de Sikaza yambi Mbote na ya papa oko. Papa oko lelo tozana mwa lisolo moko tolingi tosolo na yo eza na ba cher internaute na biso basenga ki biso yo makasi. Eza na ba fan na yo balukaka yo balela yo fort basenga ya biso yo yango to préparer ki jour alelo balandi na ngabo yebi place na zui papa oko lelo na kinga kati papa oko za suka non za fin papa oko yebisa biso nanu carrière no bandaki yango na nini obandaki ko évoluer na chaîne ni na groupe nini ti lelo komi na groupe nini. Ouais, merci. Naza ku répondre na mutuna utuningana. Mais avant de répondre, naza ku pesa grand merci. Na yemoko le roi du rire. Mon président phénomène Ladi Esobe na mitonde tuza sura bwinde ngaza kutara bisubui azana France. En tout cas, prince du rire na yo ya village du rire. Na pesio mbote siko zali mbote na ya Didenzo mokonzi ngaba mbote na Yves Pambani. Mbote na Yves Pambani. En tout cas, carrière na ngana bandi yango ça fait des années na point d'interrogation. Ça fait des années donc premier groupe nangai
iba tana utaki na yebwe tusali sus théâtre na zungu tusali théâtre mais uyibi ke pona kuyeba lisusu kombo ya groupe wana na ba des années tusali et kwa kubunga ngamwa mukena tala kaka na bandi théâtre na âge à 5 ans tina koma mubange boye na uyiba lisusu makambo ile kaka na 5 ans na papa oko sikoyo na minute ozo évoluer na chaîne nini ozo évoluer na nani yango aza bongo président na wana minute wa président na ngai eza oyo nauti kutanga sikoyo avec tout respect na minute oyo nazo évoluer na kati ya groupe Lisboy Fondation Lisboy Fondation ya le roi du rire mon président phénomène l'a dit Esobe l'homme qui a vu la naissance de sa grand-mère unique à son genre oui tuzali naza kutravailler na kati ya groupe na ipi tuzali diffuser na chaîne oyo tuzali kuleka antenne ana bazo leka bongo na antenne ana ngape na kota kana jambo kubuka na te bisa la ndeke sika ma ezo nana chola en tout cas sikoyo na banzonzi tomonaka bino te bana ya ladi Esobe tomonaka bino na nzonzi te eza po ani cause nango eza bana ya président ladi Esobe bomonaka biso na banzonzi te na non c'est tout na banzonzi monsieur azali papa oko azali Samba azali Piko azali bon neti ngai soki utali na titre les villageois tusali yango ezalaki nzonzi ya Gilles Bavo Mwambo na joué wana na njili brasserie ngai camarade nanga Tito Picasse vide loin la duchesse tusali yango na ba Irsir Peshanga wana kutuna na 2009 na OK et bongo du moins les rois du rire batuta mususu ba comprenaka ete na apekisi mutu te ke no uzali na nzonzi ukenda kusala mais du moins uyeba ke no ba norme na ba horaire ya kati ya mouvement na ye kudéranger yango te na mardi na ye ya répétition usanga na yo te mardi uye répétition na ye upesi oyo azali nango besoin uzangi na yo na mercredi uye tournage tournage na yo usili uzangi na yo na soki bajour na ye ezali libre uzali libre ya kusala ce que tu veux. Est-ce que comme il a eu une fois il reçoit likanisi ya kusala groupe na moko en 15 jours maman narubi en 15 jours pona ni ba raison ezali mais ba raison ezali valable na ngana zali na kati ya groupe Lisboy Fondation ya le roi de rire na parce que omoni le roi de rire azata aza na Paris mais atiki yo oui atiki parce que ayibi ke atandenge ya déplacé wana soki guerre ye na nsima boye ayibi ke ntango na kupima na gauche na ozi miso abimi na droite na mitraillette Samba bimi koto ina bombe akuta déjà tutie bango kima ntango ye moko akoyare pa akule beton na En tout cas, émission à Boyeboko retrouvons encore sur www.botestv.com et puis sur www.elicongo TV. Bobo sanate ko s'abonner balandi ya Jamous, batunyo so balingara Jamous, batunyo so balingara www.botestv.com. Bolanda biso et puis bokata ka émission na sukate balandi la biso. Et puis moni question tuninga wana. Pona nini te na lungana kenda kusa groupe na episode keno na zwina nuta wana te na izali question mingi. Mireille Mwanza. Mwasi ya Bois-Noir na Stéphane Vete le padre Bazuria batuna kangangu mingi et puis na yanura kabangu boy ke na ibisa kabangu ke na kuyanura bino me na occasion oyo lukura tuzaye kusala émission ba comprendre tina le runga na kulungwa pembeni na itena le roi du rire azana na énergie ya musana biso na et puis kutala biso ba tuzaye pembeni na ba prince tuzali à l'aise asa kutia biso mal à l'aise te bon ninde kutinda ngai na lunga pene na mutu na bongo na kenda usala groupe na yazali leader de leader mais biso tuzali ba leader na kati ya groupe ya leader de leader na c'est que il a dit so bango solo la rende bien fonga pena kutana na ye po solo sanga bien na ye ba shiki makambo lo beza vérité toté to lo bela bisusu makambo ya ba matanga. Lelo to lobela makambo ya matanga il y a même pas 4 mois passés to ute ko kunda ndeko na biso oui excusez maman tango lubiri kambo ya matanga na yuki mawana mawango to monya na uti ku
kumona événement moko na ntongo ya lelo nazali kobima na boulevard du 30 juin zaolanda na bimi na boulevard du 30 juin ezali 207 iwutaki kuti ya première rue eza kokita na koto oyo mpe ketch ewuti kuti ya sendwe eza komata na ntango bakomi na première rue wana esali accident mama nayebisa yo bato bakufaki na kati me bazalaki 3 personnes nde bakufaki sur place na. En tout cas, nous souhaitons aussi, nous profitons aussi de cette occasion pour souhaiter mes condoléances à toute la famille. Ma famille, oyo ba perda ki bande kona bango mukolo ya lobi na triangle. En tout cas, nazala ki wana sur place na koka ko supporter. Ou supporter te. Tela zaraki. 3 personnes bakufi sur place. Non, lobi zaraki 3 personnes te. Ah, oyo za bita histoire ya batu na ndenge bakufaki. Ngapi za bita histoire ya batu na ngai ndenge bakufi. O parce que oya batu na nga bakufaki 3 personnes sur place na bazalaki 2 Congolais na muluba moko. Bongo muluba zana. Muluba pe azali Congolais na bazalaka ba Belgique. Bazaba Chinois. Bazali ba Chinois. Continuer bongo tozo pesa mes condoléances et puis na une clinique universitaire ya Kinshasa bazo luka bongo ba donneur ya sang soki ozana mutema malamu soko sambela rapenda nzambe ya solo kende bongo na clinique universitaire okende ko pesa makila bande ko na biso bazana soutien na biso financière bazana posa na biso matériellement moralement spirituellement to soutenir bango et puis to souhaiter mes condoléances na bande ko nyonso papa to zongela na sujet na biso j'étais en train de parler liwa et frappé na ba artiste et comédien et belé to ute ko mona mikolo ute ko leka pasteur de la foi pesa biso prophétie alobaki que liwa penze ko ya liwa penze ko ya yango to ko mona ngope to ko mo vivre ngo il y a même pas 4 mois to moni ndeko na biso moko ya mwasi ya théâtre ute ko kufa il y a même pas 2 mois to moni ndeko na biso mususu pululu shiko pululu pe à son âme auti ko kufa et puis il y a même pas une semaine ou 2 semaines to uto perdre pe ndeko na biso Dadi Kitambala. Pourquoi baliwa et bon na bosana ki pe groupe ya pasteur à la fois yemoko a outé ko perdre 2 personnes à la fois, des comédiens à la fois. Yemoko amona iliwa. Abona ki liwa wana outé ko perdre 2 personnes à la fois. Quand vous apprenez c'est besoin apprendre basango wana ça vous fait comment? En tout cas mutu moko te asepiraka na kombo ya liwa na tangu ba artiste tozo kufa mingi boezo sala pasi. Cause nango ezali. Cause nango ezali. Bongo mama mutu akufi. Cause mutu akufa ezali. Ezali wana. Cause ape kindumba pe poza kaliwa. Ka liwa ta. Bon, wana sikoyo, bon. Ndenga batu baza okufa na yebi cause ezali kaka liwana. Soki kumi na ba détail là peut-être tukuyeba cause ya mutu na mutu ndenga akufaki mukori ya suka. Tangu nzambe akusekwisa bakufi abandi kusambisa bango nde tukuyeba akufaki nde barezo na inzalaki bui oyo akufaki barezo na inzalaki bui me lukula yambo ava bakufa basululi na biso te na ke bomoni bande kuna ngai iloko ebominga eze eloko ebominga eze eloko biso tu remarquer que non ba artiste baza kusala nini baza kufa c'est que hôtel nango ezali ezaliwa papa oko est-ce que comme là de gens au tourner émission moko na ndeko na biso Dadi Kitambala na mauvais Dadi Kitambala en tout cas nazwaki occasion wana te nazwaki occasion wana te tu prester na ye na. Est-ce que au cause de la peine de bon souvenir nae pour ezana batu mususu bazolo baliwa ya ndeko na biso Dadi Kitambala oyo azalaki bongo artiste et comédien munena mboko aningisa RDC o aningisa États-Unis aningisa Belgique aningisa pena monde entier baolo baki eza sida mutu ebomi yo ndeko na ye ya théâtre olobi balbiza sida mutu ebomi sida ngope ya ye moko te ya mwasi na ye na kindumba wana ndenge batu baza kulubake sida mutu ebomi na bango bayibi sida yango benga bango tuna bango bamona deja sida na miso tu bango mutu bazwaki sida yango bazwa Dadi tala sida yango yo yedali kamata sida yango yo na
mwasi yango barubi azalaki na sida apesi dadi dikamba wapi mwasi yango na upita nini bakei na barubi ke ye akei na sida non wana bazolinga kaka kubebisa image ya artiste kuboma image ya artiste po ipesa mabe na mama na mukuse iloku ibomi dadi kambala iza liwa naza olubangusia kufama buza comprendre te kwana nini na atapi soki baza olubake akufi na kube tangu maladi yaki koti na nzoto ibomaki ye na tangu koso ye ikoti na nzoto ibomaki ye na me tangu ye moko liwa aye akoti na nzitu na ye akufi te na do butika bituna na mukuse iloku ibomi dadi kambala iza liwa eloko ebomi ndeko na biso dadi kitambala sinon papa oko eza liwa ya bine maladi papa dadi dikambala belaki te alobi eloko ebelisaki eloko ebomi ye eza liwa papa lelo tomoni mpe ndeko na biso Kamo Lopez Evelyn Kamo Lopez kolo lopango oyo awuti kotika biso bongo na mokolo ya le 13 février pe à son âme et mes condoléances à toute la famille de presse mes condoléances aussi à sa famille biologique oyo bazolanda biso na minute oyo tomoni mpe awuti kokufa bango ye dadi dikambala liwa na bango elandani est-ce que bino batu ya théâtre po biso bapresse tozala wana na minute nyonso mpona koassiste bino soki toyoki ata moto akofi na kinga kati tokendaka na biso toboya te est-ce que lelo ndenge ndeko na biso Evelyn Kamo Lopez akufi bokoya koassiste mpe biso en tout cas tukuzanga te na biso bacomédien na bino bajournaliste izala bacameraman il faut tusangana liwa ilekisi na biso fo tusangana. En parlant de liwa elekisi na donc te kolanda mutu moko ayuti koyebisanga o Jamus mama yebisa ba comédien yebisa papa oko bakendaka lisusu kinga kati te ba recevra susu mbongo ya mama Olive Lembete po ya mwande ezoboma na okuma wana na tita côté na tika biso ba comédien ba journaliste ba cameraman faut tuzala unis parce que liwa trop c'est trop na izala biso tusukufa maladi mususu te kaka maladi ya liwa kaya yango liwa itali bwikoto na die mingi idevie mukeye ta idodi moko na bino na biso na bino faut tuvanda tusala marche tusala réunion tusenga audience tukutana na liwa tutalisa ye mpe liwa ata yo moko liwa liwa tuseki na liwa moke apres tutalisi ye babesoin na biso na bacomédien bake mingi bajournaliste baza okende mbala oyo atika kote ya bacomédien atika kote ya bajournaliste akende ata kote ya bana te akende kote na bango na likambo olubi awa buike no urubike tutika kukenda kinga kati ndeza ubuma batu bon soki biso ba comédien ba musicien ba joueur tutike kukende kinga kati na mabanga pezelu ekumata na mutu kakenda kinga kati en tout cas to ba girafe ba obima na zamba bakenda kinga kati na batika kulinga kubebisa image ya mutu mama Olive azali wana nzamba asala ikaka pwana kusunga batu na mutu andimaka ala na inzala membwana ya rupango alia kwako imagine yango na kinga kati busa muna wana izali kitoko mo ukote nezala kati ya kinga kati na ba oyi bazali kupanza sango ya mabe ya kinga kati ezali bato no bakete izali bato nano bakete bazali utala kombo na liste webi nze moto imba ngana loke na bugu ya bomoi kombo na ngai mwana nite ngana loke na bugu ya bokonzi kombo na ngai mwana nite kombo na nga namoni ya ngote namoni nga izali bato wana nde nano kombo lukula ebimi na liste ya kinga kati te nde bazali kubebisa image ya kinga kati na kuna tu forcera te mama rubi bon leo nazana besoin ya batu baya kutalanga na kinga kati
kinga kati yango na ibite batu baza kukanza soki izali soki ndeni non izali kitoko moko na il est qui était sika tuvanda En tout cas, soko tali kinga kati oh lupango te merci beaucoup. En tout cas, balandi. Bon vanda na mama boy arubana ipe nini te mama kupesa binu kaka conseil tuzara bumoko tuzara bien en tout cas na sepiraki tudi ensemble tumena ensemble ah na suka yango mama oza mwe loko atenini apesi yo na Eloni. mbongoko Tozaki na posa. mama na kukabamba En tout cas. mama live aturinga papa uko ulingi dola ngadi mama abi ulingi dola mama tako tuna ngai ulingi dola alibite mama dola upesa ngai yango soki tukutani na mboka ya mindele na lukatu zaye na Congo na ningi fra kongone mama pi azui fra pia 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 apesi yo kaka na kati ya sengwana ubeta je concours ufini boy soki uganye Dubai yona mama na Dubai na kati yake ngakati oh kuna na kati ya mama na ibisa yo batu oyo baza kubebisa sango ya mama en tout cas laissez chombe butika mama azali bien mama ibi kuvanda na batu mama za utara batu na tango ya pasi nde aza kusala na bino kula bukabarate buzu bebisa image ya mama pour peuple et souffrir peuple izanga mutu ya usunga biso na kinga kati so kewe buvandi wana umona mama usali sapeje concours bubeti wana soko bimisi papier ya Dubai yona mama na Dubai uona utaribwe na gagner plasma pesi yo plasma una gagner congélateur ba pesi yo congélateur alors nde bakinda kate nde baza konyonga baza kubebisa image ya mama na papa nazo ke sengo makasi nazo kapela elengi makasi elengi eza sikoyo na bandeko na biso ya télévision tozongela no lisolo kamo le pesi bandeko na biso banda koleka na télévision babengaka biso bachronifoati ndeko na bango akufi je vous signale que tozalaki bato ya liboso ya kokoma sur terrain tokutaki moto ya presse ya télé ata moko te baye bakomi ofinga biso bachronifoati tozoluka tosala buzz na nsima ya Evelyne Kamo Lopez basali nini réunion na bango na Palm Beach le 14 isolé journaliste bachronifoati conseil nini opesa bachronifoati oyo bafingaka bachronifoati oyo base découragé déjà bachronifoati oyo babi ngai na matanga Evelyne okete conseil nini opesa bon en tout cas iza déjà lui-même ya makambo na uti kulubawa ya kinga kati na maba oyo baza kufinga wana bango nde bazali kuluka bezi uzaoyoka ba oyo bazali kufinga wana bango nde bazali kuluka bezi na nsima ya bino na bino bofingi moto bobendi mutu na litoyi bulubi mabe ya mutu mais pourquoi ekupesa bango zuwa wana izali poya nini ke baza kutala makambo oyo bango baza kusala na oyo bino boza kusala différence ezali na ebongo bandeko na biso ya sibi bandeko na biso ya télévision oyo bazo isolé biso conseil na bango oyo kopesa bango ezali bazo isolé bino na ndenge ke bokenda bofilme muwei te biso toza bachronifoati babingi bino bachronifoati donc na makambo na bango bomeka koya kutia lisu te na zali bongo papa bon ntango bino mpe bokufa baoya non bon mutu oyo alingi mutu akozala kaka pene na ye na neti ngai bwi soki nazali chroniqueur ata balubi ke non buya awa te busala bwi te wana baza koluba ngo les parents s'envolent bazwa yango nde batya par écrit ke ngai mutu kingani nalubi kingani akuma te ya prende mibeko ntango ekubenga ye balubi bon yo lubi mutu oyo akuma awa te na uzali nani pe ona ordre nani ukanda kupesa mutu aya ulela mowe na ba émission elengi boya kitoko boko retrouver en cas sur 3 bazuwa héritage ya mowe et puis www.eli-congo télévision papa bolo uya zuboyo ya est-ce que rouge à lèvres kama bande kupesa ba utikila yena to continuer eza na ba ndeko na biso ba comédien
balobaki tellement ya trop. Hommage. Tellement ya trop. Babi maman Olive nda commencé à la makambo nyonso. Nzoka maman Nyankero asala rane lo côté. Pourtant place elle eza place na yende mutu abanda il faut abanda ko. Mutu alakisaka nzela basaka besima na ye na batika buma image ya mama. Mama benza na yunga na kinga kati na kuya kuna na uria na kumela. Bon mama Denise. Tukenda pe Dubai na Osenga mama Denise to kieko. Wapi? Ipa ya mama Denise. Kinga chulu. Izaka wa? Na kinga chulu. Ba mpi basali en. Ayi bien longtemps. Basalaki dernièrement tout le monde qui bande déconnexion bakendaki kozwa ba enveloppe bakendaki kozwa contribution cotisation ya déconnexion dadi dikambala. Bon, en tout cas ils arrivent bien. Bato ya bungu nde tuzali na besoin na bango na kati ya Congo na moni mama Denise kutana nanu kombu na ya pambizo la azali bobo azali bondeko azali esengo tuyi kuswa suka papa Fati azali lisanga asangisi Congo lelu tukoma buma kana Ba lisange wa koma lisanga bunga. No. Kasi bunga na nzambi. Atuka mama Denise azali mama bubotu azali kusunga peuple neti ngambu oyo bwe wibi eloko mama aza ukana asala pwana ngana wibi na udubate me tango usalama bukumuna binu moko oh mama Denise ausala pwana papa woko na. En tout cas, lentement et sûrement, nous nous approchons à la fin de notre émission. Et Tokoki Kosili Sabongo, sans que tous les gens Malobanangambo, non, Papa Oko. Papa Oko, Balandia, www.bote TV, Balandia, Eli Congo Télévision, Bazola, Matuna Minito, message na yo, Ezanini. Pour na bouzo, les cas sur les Bawei, sur les Bawei, message les Anini, message na yo, Ezanini, pour na journaliste, il y a chroniqueur, il y a chroniqueur, message les Anini, pour na maman Olive Lembe na maman Nyankero Chilombo. En tout cas, message ezali kaka moko na ndenga tuza kuterimela lelo oyo na Congo vie sociale vanda na tuza ba misali zaite de tuza kubundake misala imonana. En tout cas ndenge ngai pe naza kusenga na gouvernement na biso ya Congo na izana mama Olive izana mama Denise izana vice gouverneur na biso papa Nero Mbungu papa ya Rodrigue Mbungu izana yo ingénieur ya plomberie ingénieur Christian Jazz ya mama Nisha izana yo honorable Kajos Kasinji Mafolo la fierté de Kisensu Dieu donné Mafolo homme simple David Foudi sa business nazali kusenga na biyo na ngai na Congo mobimba na bana poto nyonso na iloko za kutungisa biso na binu ezali kaka moko liwa. En tout cas tusangana tuyeba ndenge nini kwa kuconvaincre liwa etika nanu pays na biso Tout ça marche. etika pays na biso tusala penza marche tutambola tisika liwa ezalaka tumona liwa tusola na liwa tukufi mingi atika biso akenda urukana rubatu msusu ya kuliana message zali moko tutelema lutte contre liwa papa huku mutu arubi likambo oyo message ikuma tout le monde lutte contre liwa na wibi neti liwa moko batufua bamuna kaboye na liwa moko tuuti ukenda matanga na tufuandi bui na kati ya sale serikali ivwandi wana muwei na kati pasteur azwi micro abandi kuteya na balinga mikati na nkolo oya yebika sana nyongo muwei aya na ngwe pana nga batu ba babandi kupesa nyongo bafuti nyongo pasteur asangisi banyongo ya muwei na a continue bon o nyosa yebika no muwei asana nyongo na yena azelesika ba defisanaki ipese tonima batu ba yo sengi banyonga muwei to ekotika ekomi muwei pasa na banyonga batu tokende kokutana na yesika to defisanaki ikambute na mais loko ya suka pasteur ateyaki arbi bon tuyeba yango ndenge tuvandi boy na kati ya sale
ndenge bazutombola ebembe bakende kokunda yango na oya kubima muta liboso na kati ya sali ye mutakolanda mawei. Mama na ibisio oyo déjà 2 semaines ti sikoyo na ye moko mawei na pasteur na bato bakendaki kotala libembe baza na kati ya sali. Nani akuninga bima atika Congo? Nani akuninga bima atika Congo quelque part soki utali bwe batelemeli liwa te po oyo akubima osala nini? Akukufa na ndenge bakangami na kati ya sali mwaye moto akufa izali te yango ngapi na sengi tuya tusimbana tuzwa likanisi na bango mpo soki balobi bo lelo oyo akusala bwe akufa tubenda na mpe biso nyonso moto akobima na sali azali te liwa ekotelinga na libanda etelengani libanda izangi mpe eloko ya kusala na papa uko mwa badédicace na yo po tokumi bongo na suka émission na biso mwa badédicace na yo epa bafan mwa message moko mpona bafan na yo eloko nini ya sika bozoprépare mpona bango bambote na yo topermettre yo okoki kopesa bango mbote bon yambo napesa bango mbote mo eloko ya moke na préparaki mpona bango bakoya koyoka yango na c'est permis. Alors batata ba mama bandeko urubake no tumonaki papa woko kasi tusekaki te na en tout cas comédie oyo naza kudedie yango na ye moko élève du maître bina filé bayoka douleur biso tokoyoka elengi et pourquoi pas na héritier Watanabe. L'homme de rumba rumba tutikali hérité Watanabe mais adoration botikela bina filé na et pourquoi pas na faire égola Jésus de nuance. En tout cas comédie oyo eza dédié pour na bino na président nanga le roi du rire président la die sobe na tant peut tokusala mususu tokodédié pe pour na ba oyo batikali na nzambi ala kaka biso akuboma mukili na banda tubanda kuvwanda banda tuvwanda mukileza ukufa tena na ba prière na biso petu kumi uyibisa nzambe nzambe tata ulaka biso un jour okuboma mukili pani mukileza ukufa te pani mukileza ukufa tena tellement Mireille Mwanza sambira kaka bongo nzamba bibo na kokisa sikoyo susi ya batu na nzamba bi ameka kuboma mukili na nzamba bomi mukili alamusi na baiba kufa papa wemba alamuki na ensemble na ya yoji Kester alamuki na ensemble na yi ba musicien tout bakufa balamuki ezala ba belle la den asangisi mukili mubimba tuvwande esika moko na azaki ibungo na abanda ukabura mweloko akume nisambu nga tena li ya mari atanga kabwi pesinga iloko ya kumelana wana vanzamba banda ceremony nzamba bibon na ndenge na meki kubuma mukili na kumekisa bino lola te poso ki mutu akoti na lola aboyi kubima mwaina bimisa ye izate na naza kumekisa bino kaka mwa lifelo buke nzamba bandi kutana na kati ya batu isiko baza kutana nzamba za kumekisa batu lifelo ikusala ndenge nini ikusuka ndenge nini abeti mutu aliboso atala boye un américain albio un américain yo mutu aliboso okumeka lifelo na abwaki ye na kati ya lifelo America tango kaka za kita na lifelo boy abandi ukanga oh my god please you 1 you 2 you 3 you 4 you 5 you 6 you 7 we 10 America bandi kulela tina ba you 10 nzamba tana bio America uzali pepele uzali lembile ali bima ubongi na lifelo tena nzamba bandi utara deuxième mutu na umekisa nani atali boy abendi boy tutala boy un français babwaki français na kati ya lifelo na français kukita za ukita bwa bandi ukanga oh my god please je ne saurais pas vivre ici oh pitié de moi alague nzamba tali bia tala français oyo abongi na lifelo te tango aza kubimisa français na kati ya lifelo apesi mukongo ayo kaka kuna batu baza ukanga vanda na yo umela seko na seko nzamba baruka tarabu mutu ango baza kuyimbira azali na ye mukuse alati linete ache taibas ache vie claire
mais population baza kuyimbira ye vanda nayo umera siko na siko nzambe atela bi oyo nani baza kuyembera boye na abandi kutrier atrier abenda mutu wana tala boye Stéphane Vete de Padre Bazuria nzuka atali boye nationalité na nini congolais na nzambe atela bi bon na rubaki na kumekisa batu kaka lifelo 3 personnes lukula tubandaki na américain tuye na français mutasuka yeyo congolais ye mutakumeka lifelo na bazwi Stéphane Vete de Padre na kati lifelo uona iloko ikamwisaki nzambi mama na ngai Stéphane Vete un congolais na kati ya lifelo mais iloko ikamwisi nzambe ya liboso abandi kubaka na kati ya lifelo abandi kubaka aza ukende akomi ti place moto ebandaki kupera makasi abimisi chombo abandi ukanga photo selfie wana na kati ya lifelo na akangi première photo ekamwisi nzambe atala bi yu congolais ya ndenge nini na kati ya lifelo boza ukanga ba photo ya nzambe tika yaka petu bakisa selfie moko bakangi selfie na nzambe nzambe alibi yu za mutu ya ndenge nini alibi nzambe uzwinga na pays nini nzambe alibi me yo Stéphane Vete na zwiyo na kati ya Congo na alibi uyebi Congo te moto ona tike ezopela na Congo eleki ona kutia na kati ya lifelo yango ba moto aboye na mesana nango deja na préféré na tikala nanga na lifelo apo moto ezopela na Congo eleki oya lifelo na nzamba tela bi non alibima na kati ya lifelo zonsi mukiri uona nani alingana lusambu ne ya lelo nzamba buma lisusu mukiri en tout cas pour na kusite nazali na ngai bato ya kutanga mingi te na soki natangi yo te yebaka uvida uzali na rien uzali na mbongo te uzali na euro te uzali na dollar te na po mikolo soki ubenga nga otuna nga natindela yo nini nga mungu nali mama nalingi dollar wana tindi nani no mama lubaki napesa yo dollar nga lubi te pesa na yo nga kaka frana oui parce que ezali l'argent mboti ya liboso na yimuku mama Olive Lembe ya papa Rais Che Guevara autorité morale elengi na busanité à ma mère femme noire femme africaine na bien à ma mère mama Anna Hendoko Ziane na busanité à ma sœur na bien à ma sœur c'est nanga moko Anna azaliwana en tout cas ba bisu bele na yana ngai ana azaliwana na busanité Patrick Lonola kenda zunga ibi avandi salwanda mubimba na busanité na mikili ya poto Didier Nzongo mukonzi yangaba na busanité lisusu Yves Pambani azaliwana na poto na busanité Arma Olela Dema Dihanjo azaliwana na France Cécile Ejo azaliwana na France Aristote Olela azaliwana na France en tout cas buzali par-ci par-là naba oyo natangi te bulu kaka moyen tukutanga bino ba émission ezali bele ba oyo natangi boye bakakeno batinda dollar En tout cas, merci. yango natangi bango na Merci beaucoup papa soki bosepelaki bongo na émission oyo bopesa bongo mbote bopesa pe merci na le big manager ado pondu mwana Kongo mwana fumuki mbangu namoni bongo na nsima ya caméra Eli mobali ya mbinga ye moko maître Nzambe ye moko na caméra ye moko le directeur ye moko asala nyonso donc nyonso tobwakeli yo en tout cas napesi pe Honorine Mange Boko Orila la femme du moment napesi bongo papa Edi Diswe Mempilu papa Edi Diswe Mempilu mama mami badiangila Miss Florence Bondu la veuve ya nabusani mutu moko akunyonga mama soki natangi yete akunyonga ti uza kumona uza kutambula na kisasa oyo bapano tu uza kumona ya minene baza kutia na kisasa oyo na Jebel multiservice patron Georges Batwa Jebel multiservice patron Georges Batwa vous avez besoin de décoration polo décoration t-shirt batia yo pano ya minene kisasa mubimba al patron Georges Batwa sans oublier Anel ka Stéphane Vete donc bango wana na dire mbote na ngana mama Miss Florence Bondu la parisienne bon retour au pays mbote na yo yango wana la génitrice de la ONG
Angé la famille du cœur oyo asepelisi biso bongo na livre na ye mama non oza suka oza fa na initiative na yo oyo osaleli biso livre ya une vie un destin et nayebisi bino nyonso eza bozala bacongolais bozala bafrançais bozala bato mwindu bozala bato ya pembe soki komoni une vie un destin une vie en dessin bino daye bokani na monoko en tout cas bato mpe balingi yango mingi livre ya une vie un dessin soki bomoni yango bobosala te kosomba yango napesi bongo mama mami badiangila epuis mama yembe miandambo ya yo yango wana mbote na yo na mboka ya Benin esika ozali bon séjour mama tu nous montres déjà et puis maman Martine a géré le groupe à Congo Debout. Et qui encore? Moi c'est Pembenai. Gina. Ok. Nabada. Oui. Tokata bisoka na montage ka loba na yo. Napesi bongo mbote na maman Martine depuis Afrique du Sud. Napesi yo ya yo ba mbote yango wana et puis na bosanye te maman mujinga jina moi sa pembe balobi bongo ngi apusa na te pembeni na yo donc pembe na o eleke bominga na elengi en tout cas napesi bino pe mbote ba cher internaute na ngai napesi Benita Nyota molandi na biso ya www.mbotestv.com topesi yo mbote napesi Flora mbote napesi pe bato nyonso oyo bapesi biso baaccepte biso na kati esika oyo baautorize biso bapermettre biso toyebana kosala émission dans ces beaux cadres et puis napesi pe bandeko na biso baccompagnant biso napesi bino mbote et puis je vous remercie. Quant à moi Jackie Moussamba, on se retrouve à un nouveau numéro. Un nouveau numéro à l'émission esilaka te esili. Merci. Beauté TV pour nous cabiso bémiso ya bien. Vous serez ya bien. Ok, à la prochaine.